Ayo Junior de Bundes TV aye lisusu mpona kopasola mwa mpoke na biso oyo ezosala mpasi mpona bandeko na biso ya basi. Alors elingi koloba ke basere na biso bazodeklare ke basi balingi kosala na bango te, balingi kosala effort moko te ya koluka mosala. Alors toyebi ke bankokoso ezali par-ci par-là parce que misala ezali ezali na yango, mais mutu il faut azala quand même azala na courage wana ya kokende koluka, parce que mosala ekozala te ke bayeli yo mosala na kati ya ndako ou bien babengi yo kaka boye, osali effort moko te ke mosala yango oyo ezala ke mutu alingaka yo mingi, ezala ke mutu moko azalaka vraiment aza na bonzambe wana ekoki ko koleka na lolenge wana. Oyoki tokolanda moke notre sœur Manike te po bandeko basolde banzoto balingi kaka vie ya pressé, bamosusu bakendaki kolala na bato na hôtel. Alors aujourd'hui bazo subir ba conséquences que batikeli bango maladie, batikeli bango ba envoûtement. Alors ezosala kitoko te mpo na société na biso. Alors tandis que monde entier ba respectaka bantu, ke bantu balataka bien, bantu bazalaka na respect, bantu bazalaka bastu moko que vraiment Nzambe apambola bango, apesa bango kitoko, apesa bango vraiment oyo akoki kopesa. Mais sikoyo ekomi le contraire, bantu bakomi kobebisa makambo oyo projet oyo Nzambe asalelaki bango ke bazala bantu, babebisi makambo nyonso. Alors tokolanda nano frère na biso Mutombo. Alors ndenge bapasolaki mpoke wana vraiment esali pasi mpona bandeko na biso ya basi. Allez, suivez, après on va revenir. Tona bino bakonvaincre mobali na nzoto te. Sozo kanisa ozo convaincre mobali na nzoto nde okanga mobali, osali erreur. Po bachel nyonso babulaka na balabala bakanga mibali te. Soki ezalaki kaka mpo na nzoto nde bachel babotoli bino mibali nyonso. Nyonso to elinga ezala te. Okaka chel mpe azoloba ke mobali na ngai namoni te mikolo ebele. C'est-à-dire motema na nzoto eza biloko mibale. Bana basi bomibatela. Niveau bosolde nzoto ata boye te, ata boye te. Ata boye te. Oyamba mwa pa mobali okomolela nzala. Mobali moto alela mwasi nzala, mwasi te. Boni bozolela nzala boye. Omona pena alati bien saka kitoko, atondisi soki kaka ba fond de teint. Akomi ke na na nzala. Omona ja plastique na lipa, bakene pe na chambre. Okomi na ba souvenir ya ba zemi, o zemi ya shawarma, o zemi ya tacos. Alors on va évoluer. Maniké, nous sommes en direct, on va évoluer. Nazo tchola basi te, na posa to Oza mipesa mwasi. valeur, na Oza mwasi. mwasi, ozo Et ça, la conscientiser. kanga pasi. Est-ce que lelo bako tcho ambassadrice te ya likambo yo banda pe ko sensibiliser ngo? Okende libanda ya mboka, okende ba intérieur. Naza C'est ça la wana démarche. pona yango. Ona kende Bumba, ona kende Lisala, ona kende Libenge, ona kende Yakoma pona kolakisa mwa, kolakisa mwasi valeur na ye. Bakoki kosalela biso kaka na Kinkole abilanga. Apesi ba graine. Toke kokona. Ya ya so ye na camion na ya pondu. Otiango na wenza mola kofandi lokolo likolo. Okanga ngo demi demi. E ya ya. Moto amemi yo na chambre, apeso demi, apeso mbongo ration ozo na camion pondu te. Mais omona moto ye na camion pondu, bako baosika, eh. Auti oza pondu kuna te, na bateke. Ateka kwanga. Eh, moto ateka kwanga ya azomibatela. Yango ekomi kaka mwana 20 ans. Mwana 19 ans. Bazokufa avant. Oh, ebele. Otala photo bi. Eh! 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 Très bien. Alors, besoin conscience, hein. Entrepreneuriat est très important. Je pense que les femmes, il faut beaucoup ça quelque chose. Kolinga mbongo ya facilité te. Bolingi mbongo ya facilité. Ndenge nini mutu akosangisa 1200 $. Ya kodefa, ya kosenga, ya kokaba, ekoki 1200. Ezaka po asala yango anniversaire. Bakanga shooting na téléphone. Po bandolakisaka bato, alobi, ça c'était mon anniversaire. Tosaki yango na spirit. Oyo ezalaki na tante osisi osango nde ayaka. Donc otikali kaka na souvenir ya Kaka na bafoto. souvenir ya nini? Enveloppe te l'autre bato bayeba lie ba popoli makolo bake. Et puis ndenge Yo nini otikali na ba niongo, bakoma okoma obatama. Et puis encore une fois, ndenge nini mwana mwasi okondima bakotisa na agence babanda koteka yo. Ba garçon ebele bazotambola na ba fille na ba téléphone na bango. Baza na ba photo ya Toza bana na basi. journaliste na biso moko aza kuna. Ana makala. Ah, pona ngo? Ouais. Oh, baka betanga no, no, Atekaki mwana bato ya colonel. I, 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 i. Ah, ba bina sala intervention na bina osala elo te. Ateki mwana ya bato ya colonel ya mineur. Ayeba eteki bana ka nde bayaka. Peta ya bwakami. Aye abwakami. Nzoka ni mwana wana mineur, mwana nani ya colonel. Ake botawa aza kuna. Ozoyoka biloko yango. Mama na touche. Donc okovanda kaka na telefone boye, oyebi motu te. Na bavideo oyo omonaki ecirculaki, oyo bana basi baolala na bango na bango. Mwana moko azalaki wana, mwana ya mokonzi. Nakomomona yango surtout lokola numero ya telefone eza boko kaka allo allo vieux, ozoyeba mpe moto yango te, ote vieux okolia, ozotuna me oyo nani apesi mpe kombo na ye, onga tel yo okomi osala na restaurant, ofungola malewa, oza na ngolo moseka toni, eske vieux okolia, okolia nini? Nazo comprendre te, leki oyo nayebi ye depuis kala, makambo ya mombongo asala nanu restaurant afungola te, o vieux okolia, alambi nini? Nde na suka o te vieux tala WhatsApp, otala WhatsApp, otala basi, oh. Mais oyo nayebi abi te, oyo biloko ya M23 oyo eza 2023 na uti obimisa papa, ozosala bato na mikate na maboko, ozweli bango wapi? Ah, biloko wana ifo bazoteka nde bato. Bareseau wana ifo koboma ngo. Biso toya babantu, Kimbangu alataka liputa, azalaka pede te. Likambo nini na bino? Bareseau na bino wana ifo baboma ngo. Très bien. Biso toya bamama, toya bamama. Mama Nzinga atambola, azala ndumba te. Mama Mafuta azala ndumba te. Kipanvita azala ndumba te, eh? Kindumba eleki. Kindumba eleki. Sikoyo bandumba kutu bakomo déclare eleki. Babomeli bango kopo. Babomeli bango kopo, bana ndako baye bango tu bakomi bandumba. Oyo ndako wana batiela à domicile. Eh, à domicile. Sikoyo bango balingaka bango koleka kutu oyo bandumba bakoma na ville wana. Soki oteba, babengani oyo, babeti oyo, zonga, zonga ndako, oya na terrain. Outi olanda Maneke ndenge auti kosala déclaration na notre frère Mutombo. Alors basali badébat wana ezalaki na nini, na plateau ya ndeko na biso wana, ndeko na biso Mutombo. Alors ezosala que vraiment il faut bandeko bakoka koluka misala. Soki ozwi moko na yo moko, omoni ke ezosimba te, oke kuna, chef alingi kaka acoucher na yo mpona apesa mosala, tika ye. Soki omipesi, azwi bachance na yo nyonso, alors ekozala malheur à toi. Okozala ozwi mosala wana, mais mbongo wana ezali bambongo moko ya mabe. Alors tu feras rien avec cet argent, ça va finir comme ça. Yango wana toye tobeta sete ke vraiment basœur na biso, fo bosala attention. Omoni monde ekomi na suka. Ntango toyoki bamasolo ebele, seke eza masolo te, mais ezali vraiment réalité. Motu akendaki kobima na motu mosusu, ayebi ye te, bakutani kaka na baréseaux sociaux. Bakutani. Soki okutani na moto ya malamu, c'est bon, mais soki okutani mpe na moto ya mabe, abebisi yo. Ndeko acoucher na motu wana, après avoir kocoucher, akomi kobima bankusu, bankusu, banyama moko ya mike mike komi obima ye na se yake mwasi. Ndeko apoli, aye kokufa. Wana eza basacrifice bato bazosala mpona ke bazwa basuccès na bango. Alors bino, sans le savoir, na bonzambe ezali te. Alors oke na yo lifelo ya ofele, oke kosalela motu wana misala. Ntango Nzambe akoya, ozangi lola. Alors yango vraiment tozobetela bino sete, bamayo Gino de Bundes TV, tozoya kaka tobetela bino sete mpona ke bokoka kochanger, bokoka kosambela Nzambe, bolanda vraiment liloba, parce que toyebi ke bandeko ebele bakoti na ignorance, alandi vie ya pressé, ake kokota na libulu, ayebi te ke azokima mbula ne, azokima mbula na ebale, ayebi te ke ebale mpe ezali mai. Alors c'est un peu ça. Yango wana tozobeta sete po bochanger, boluka elongi na Nzambe. Nzambe akoaider bino. Soki omoni ke mosala eza te, créer eloko na yo, sala inventaire, osala eloko moko boye ke non, ekoki koaider yo na avenir. Ate ewumeli, fait de fin okokoka yango. Tomoni bafille ebele, surtout bafille nigérien na bafille camerounaise, bazosala vraiment, baza bafille moko bazali vraiment éveillé. Bazali, soki akomi na place, akoluka créer na entreprise na ye moko, okomona mpe aréussir na ndenge Nzambe akopambolela ye. Asuki wana, après okomona azoprogresser, azosala baconnaissance na bato moko baza mayele, bato moko batanga. Eza nde na bake komela badiamba, komela bamasanga, kolanga bilangwalanga, bafeti, alors komema bino na eloko te. Il faut kozala bacréateur, bacréatrice, bokoka kodévelopper mboka. Mpe eza te kaka gouvernement alukela bino misala, non. Eza bino moko bosala effort mpona ke bozwa misala, bino moko bosala effort mpona ke bokoka kosan sortir, parce que eza te ke tombe du ciel ndenge bandaki kotombe basérie ya kala, ke Nzambe aye abandi kokitisela bino biloko ya kolia. Non, c'est toi qui va faire l'effort mpona ke okoka koréussir vie na yo. Alors yango wana vraiment bozala vraiment esprit ya kocréer baemploi, ata eza moke. Bandela, obandeli na zéro, ozomata ti ntango omonaki vraiment Nzambe akopambola yo, oko s'en sortir, okofuta loyer na yo, okosala makambo na yo pepele. Alors omonaki vie ekochanger. Mais soki olingi kaka kotia bacharge nyonso na mitu ya bato, okozwa déception moko okondima te. Alors Bino mpe bandeko oyo moninga alingi asala eloko, boza ba lokunia koboma ndeko na biso moko boye autaki États-Unis, bake koboma ye mpo na kaka avanda na États-Unis, aye na ye na kosala baaffaire na ye ndenge emesani. Moninga aza na azalaki na chance na ye, ake bamboka ya États-Unis, atravaille durement, azonga boye mpona asala baaffaire na ye. Bino bozali kaka motema mabe, oke koempoisonne moninga akufa kaka neti ntaba. Moto auti na ye aye kotala bino, ayememeli bino quand même ba oyo akokaki komemela bino. Alors bino botika nde motema mabe, oyebi ke Nzambe akobeta bino film parce que ezali kitoko te. Alors yango wana ezalaki bamayo Gino de Bundes TV. Toye susu mpona tokoka kopasola bino mwa mpoke oyo mpona ke vraiment botika motema mabe, botika moyibi, botika kotonga, botika lokuta, botika kindumba, bosolde banzoto na bino. Lelo bozosubir bamalheur na bino oyo esengeli bosubir, parce que tout se paye ici bas. Bokofuta masumu na bino nyonso, omata okita, tout se paye ici bas. Merci, ezalaki ya bino Mayo Gino de Bundes TV. Alors bosabonne, bokozala déçu te. Merci, on est là, I love you, bye.